Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakatia Chronique Dines TV. Place nini ma solo ya solo et bimaka. Ba analyse kitoko ou boza ko zela. Bo partager vidéo, bo like, bo commenter puisque oyo eza message nabino. Après tourner à Inos B, tournée américaine, à sali ba play à côté, abeta ki Chicago, abeti ba New York, abeti ba Atlanta, abeti ba Houston, place ebele, contrat ou yazala ki nango. Tout le monde qui a été baptisé, il y a date et belé na concert, na tournée. Na ce qui a fait que Inos B a le plus sollicité na niveau des États-Unis. Concert Inos B Inos B a betaki, il y plein à craquer, malgré la déstabilisation, il y a battu et belé, mais au moins tout le monde qui a spectacle, ba spectacle digne, il y a un combo ya Inos B. Lelo tozana ndeko na biso fali pupa ye pe aza kotombola drapeau ya Congo na États-Unis tournée na américaine. Tournée ya fali pupa akendeki ye mokote baza mupiku ye na famille mobimba F victime. Toza ko considérer que na concert wana bato baza koyela kaka ye mokote. Bato baza ko kende kuna kotala ba musicien misusu wana pe. Mutu na mutazana bafani na groupe wana. Ce qui est différent na makambo ya Inos B. Inos B ya kendeki ye moko. Pe système ya kobete la musique ya Inos B eza différent. Azana système moko akoki ko egeye public e mobimba. Ye moko kaka. Azana posa ya bato ebelete po asepelisa bafani. Malgré sortie ya fali na niveau États-Unis azok avec groupe mobimba. Azo koka ko tondi sa basale te. Pe basale oyo fali aza ko bete la. Eza basale ya ba 600 person, 700. Oyo ya États-Unis, oyo ya beti na nini na Chicago, Illinois. Kombo ya sale waneza Epiphany Center. Eza place ya ba R. Fali abeti lobby. Abeti sale wana ekoti saka 980 person. Soki batu ba telemi, eza 980. Soki batu ba telemi. E puis, wana eza ba système après donc OK namuku se kaka après 980 batu akota kakuna batu oyo sika ba koti na concert ya fali ekoza la plein wana te ekota ki sika soki 718 718 personnes batu akoti na concert ya fali ya Chicago 718 sale yango yo nombre ya batu zalana kola kopesa bino eza koya un nombre ya bato ezala ki 718 personnes bemino moko boyebi 700 personnes se bafandi place moko bazobi maneti bato ebele fali na niveau ya kombo na ye azoya États-Unis même 1000 personnes bazoko kati 718 personnes bato bakoti na concert na ye pendant que mutu lokola oyo toza ko boza ko finga chaque jour Inos B boza ko denigrer ye. Ye azako koti sa peine même nombre wana. Ye pe azako beta même nombre devant public ya 700 personnes. Ye moko. Sa kozala na mipiku ya batu ebele. Et puis botala ba concert ya Inos B. Eza ba concert open na batu bazoki ne kosepe la batu bazako bina bazako yemba. Monotoni na ba concert ya Inos B bozo mona yango te. E si kanyoso Inos B azako beta. Soki na Chicago na New York abandaki na Muselu. Introduction avant clip et bima. Na place moussou azako banana Olandi. So ki bokeni pe na koseri moussou azoko kota na yope. Yaza moutou doke azako yana banzembo ne peza ba chasso dansante. Ba chasso ya spectacle. Fali yaza na banzembo ya spectacle te. Banzembo na yenyo se taka banzembo ya mbetu. Banzembo ya chambre. Yango bozo mona ba spectacle ya fali ezako bimaneti monotoni. Batu nyoso na ba concert ya fali bazas jamais satisfait bozo mona ba boza komona na télévision baza ko loba bilobela eza ba fane ba wario baza na choate ya kolobela kaka fali ba bien baza na choate soki ba bito muto na muto banda ko loba vérité ba ko loba ba vérité oyo bino moko boko kamo
Bolanda babilobela ya batute. Réalité eza oyo ba batu oyo baza kolobela fali baza na incapacité ya kolobela no, capacité ya sale. Ba capacité ya sale onyo so fali aza kobetela. Attaque fali oyo toza koloba ke aza numéro 1 aleki batutu na monde aleki kutuba Michael Jackson neng bolobaka. Mais aza incapable ya kobeta musique liboso ya 1000 personnes. C'est qu'il y a quelque chose qui est de, quelque chose de louche. Fali oyo toza koloba aleki ba tutu aleki ba kofi aleki ba wera côté spectacle bino boza koloba yango mais bozo soki bo koti na chaque concert na bola na ba concert na nyos eza même danse même pas et loko ya sika eza te et puis mutu wana nde boza ko benga ke aleki ba tutu boza koloba ke ye aza nzambe ya musique boza koloba fali pona ba wario fali akotika la koza la numéro 1 toujours pona ba spirit a se héritier Héritier à cause la numéro 1. Pour na ba griffe, inos bien à cause la numéro 1. Pour na ba na wenge, ouera son à cause la numéro 1. Na quartier la te, kofiolo mida à cause la numéro 1. Mais na réalité, c'est que ça tout tient réalité na table, boy. Kofiolo mida côté, ba répertoire à musique, à l'équifali. Ça tout tient côté ba spectacle, bo tient ouera son, boy, à l'équifali. Ça bo tient côté ba texte, boy. Mais c'est le chanteur Héritier Tanabe aleki fali. Ce toches kana ki lelo na musique urbaine Inosbi aleki fali. Sikaba oyo boza koloba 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 koganga ganga. Toza komona ngo sikana ba na ba prestation ya fali pou pa lelo. Aye na Canada zero. Aye na Vancouver abeti liboso ya 165 personnes. 165 pe wane zalaki ezalaki na festival, ezalaki concert na ete ezalaki festival. Bota sikaba batu bazaki simana ye. Bat so bo tie caméra pena na nenga ko tia ezalaki nango pe 100 personnes te so bat bazam pikoli boso ya porte bazoka ngama na porte ezobi maneti bazai belé mais na ndenga logique bazalaki na bango pe belé te fali ye moko aza conscient na makambu elekani na ba concert na ye fali ye moko aza conscient na makambu aza kokuta na nango na ba spectacle na ba concert na ye ata soki bobombi vérité ye aza koyeba vérité ata soki bobombi vérité Fali aza komona ba réalité oyo aza koleka na ba concert na ye. Fali soki asali évaluation ya makambo oyo aza kosala lelo, ye moko akoyeba ki aza na shit na mikolo fali aza na shit côté spectacle, côté koyemba, côté ba makambo ebele, côté pe public fali aza na shit makasi. Mais soki botali côté mopanzi oyo boza kofinga chaque jour oyo boza komenacer mutu lokola Inosbi. Soki botali ndenge aza koevoluer Azande komata se komata eza tangu na esika aza ko décoller azalaki place moko boye na ba 2010 abandiko longwa na place ya taxi na nemba lobaka na ndenge ya avion sikaze ko kende sika komi ko décoller tozo mona décollage ya Inosbi biso nyoso yango bozo mona mutu nyoso aza ko yakaka koloko nini ko atake ye soko lingyo oyebana Il faut kota ba base Inosbi comme sika base ba tunyoso po ba lobela bango il faut ba attaquer Inosbi mutunyoso wa yebika lobela ka fali ce botali bango tout surtout ya ba Europe baza ko attaquer kaka Inosbi jamais bazo attaquer Fere jamais bazo attaquer mutu mususu parce que ba yebike adversaire na bango lelo eza Inosbi fali ake Chad Inosbi ake Chad ba sorti nyoso ya Afrique Oyo fali asa abetaki Inosbi pe abetaki abimaki c'est le seul musicien bango mi balende baza kubima na niveau ya libanda fali ake concert asali tournée internationale na niveau ya États-Unis Inosbi pe abeti États-Unis Inosbi ngaka kende pe na Londres malheureusement reine d'Angleterre akufaki banile concert wana mais déjà Inosbi na calendrier na ye il fallait ka kende na États-Unis na Europe donc Inosbi aza kokonza soki balobeli makambo ya fali directement Inosbi aza kobima na mupanzi wana soki balobeli makambo ya Inosbi directement fali aza kobima na mupanzi wana Inosbi na ane oyo mutu abeti stade mutu aliboso Inosbi tolinga te mutu abeti yango liboso mutu aye mutu ayambo Inosbi soki je ne m'abuse pas soki eza wengete Eza Inosbi mutabandi makambo ya stade. Et puis atondisi yango mbule ebeti bafali ba déstabiliser batu na ba ko balobeli yango mabe. Mais toye biso moko totali réalité, totali faso etondaki.
to monike inosbi aza mutu ya ba plein batu na ye baza koya batu batu baza ko sepela na muziki na ye batu baza ko segeye batu baza ko sepela na prouesse ya inosbi mwato bomba yango eza isusu te puisque inosbi aza ko incarner lelo ba valeur sur ya muziki na biso lelo sika boza ko lo ba falia ko beta stade menale mutu abanda ki liboso Inosbi na Kongo abeti stadi na ye. E sika na nufali atika la kubeta te. E Inosbi abeta ki. Inosbi abeta ki deja stadi de martir na makambu ba ekole. Ya ekole wana abeta ki yango deja. Na nivou ya ministeri ya edikasyo. Abeta ki yango. Sike loko ya sikapo na Inosbi ezate. Puske abeta ki yango. Abeti pe kwa yoti kubeta wana. Lelo yo. Toko ki jame ko. Sous-estimer kombo ya Inosbi na muziki ya Congo et comme impossible bota la scandale oyo fali asali par rapport na ba muziki oyo fali Inosbi aza kobeta bango tuna tourner a américaine fali asali scandale munene puisque na aura na ye na grandeur na ye avec bato baza ko accompagner ye il n'est pas capable ya kobeta liboso 1000 personnes pendant que Inosbi oto za ko sous-estimer aza koya A beti pe tourner liboso 700 personnes. Fali avec batounen bazo beta liboso 700 personnes. Inosbi aye yemo ko azo beta liboso 700 personnes. Menani mutu aza danger. Yo oza beta contre orchestre mubimba. Bozo beta match nil. Oya beti yo pe obeti. Me boza na nombre. Public eza kutala bino baza même nombre. Et puis bino boza ebele. Inosbi aza yemo ko. Et puis à part ça. Mbongo oyo Inosbi azwi na tourner eleki mbongo ya fali ipupa. Puisque Inosbi aza kobeta ye moko et puis maison na ende za ko signé na le noir mais fali aza kobeta ye moko te aza kobeta na groupe et puis aza produit Electra makamyo so fali aza ko sala baza ko kabola mbongo wana puisque za mbongo ya société ya za produit ya société abimisa déjà banzembo nyoso za koyemba eza so botali eza la kabanzembo déjà ya Electra et nyoso za kobeta nzembo baza ko partager ba droit wana sikanani mtu aza ko zwa mbongo ebele Nani mtu wazako konza muninga? Nani mtu wazana ba valeri oto wiko lobelake? Yende mkolo pena makambulilo. Eza Inosbi. Oya kulinga. Oya kulinga te talibino. Elba wazako tinde langa ba mesaj. Ngana zako kumisa Inosbi ayebi miziki te. Soki boyoki Mortel 06. Mtu watamo kote akoyako lobelaba ba polemiki akoyeba miziki. Soki bozana oreye mizikali. Jamais boko lobela makambo ya musique puisque bato baza ko beta musique ya Inosbi ba we baza ko lobela e na ba arranger ya minene minene baza ko ndimaye e bongo ba fane ya pamba pamba oyu ba fane oyu ba ebi musique te bozoyo ka musique na ba telephone et puis bo bandiko lobela bilobela bo kende ko compare ba analyse na bino na ba ingénieur ya son o baza ko ndima baza ko kamwa grandeur ya Inosbi eza impossible sika makelele ya Yanani ya ba fan o ba bi miziki te na maloba ya ba ingénieur ya son na koyoka nani na kolanda nani nga na kolandela na ngai na koyoka pe ba ingénieur ya son o baza ko kumisa force miziki ya Inosbi par rapport na ba voyou ba deleka o baza ko loba bilobela ba ebite ba mela ba melidiamba bolali bolamuko bandiko loba bilobela sa ko verifier sa ko ba pe miziki bozo loba kaka mais eza na ba ingénieur o ba yebi realité Na ba mizisi oyo na biso ya Kongo ba yebi realite mais baza na pasi ya kondima ke mutu oyo aza danje telema ke che biso tondima na biso mutu te il faut mutu akufa poto pese ba honneur na minute oyo ngana bi ke Inosbi aza ko konza muziki ya Kongo aza ko sala honneur na muziki na biso ya Kongo aza ko valoriser drapeau na biso sur le plan international en tout cas Oya ko sepela na emisyon a partager, oya ko sepela na emisyon a like et a commenter. So ki pe oza nouveau na chaîne oyo. Ko bosa na te ko s'abonner na chaîne puisque za place ya ba réalité. O eza nga mutu na bino, o eza mutu na bino Gilmas. O eza chaîne na bino Chronique de Net TV. Na za ko sala ba emisyon a partir ya Canada, eza na batu baza ko tuna nga so na za wapi. Eza na batu baza bakipaka penza ba yoka ka penza te na lobango deja plusieurs fois na fana na Canada. Na osala ba emisyon a partir ya koto na zolo bela Inosbi a partir ya Canada. Eza na partir ya Kongote. En tout cas, bo partage video, bo like, so bo zana makamba koloba. Na pesi na numboti na batu na ngayi ya Ksir. Melo TV na Sidaf. Molodoy Leader TV.
Jika TV dada wa taifa bino to antuka bo bolobela ka pena inosbi positivement bino batu boza ko valoriser musique ya inosbi si l'échec international na ba media na biso na ba YouTube en tout cas na pesi bino bambote ya trop to continuer toujours ko protéger ko soutenir artiste na biso ba griffe biso ba auto linga ka musique ya Inosbi en tout cas to continuer ko soutenir to ke ne ko streamer ko partager banzemu na e ko tala na ba YouTube ko télécharger banzemu na e parce que azomba banzembo kitoko azotikela biso ba message moko très importante. En tout cas, je m'arrête là. On est ensemble et à la prochaine. Bye.